Courage. Tango ye alobaki tubela nasalaka na ngai mais makambo ya oyo ekangami kaka na nzoto eza kolongwa te. Alors nazaki na ndoki wana aleki mosusu mpe ayaki ndenge moko. Tozwi mpe mama alobi ngai Nkolo alobaka na miso ya bato nyonso mpo tata alimbisa nga pamba te nazosala nyonso makambo yango ezosila te. Mama ye yo aye ezalaki batata sikoyo bakomi banani? Kordo, kordo. Na kombo ya Tata, Mwana, mpe Tata Molimo Santu. Kombo na ngai Nyembe Regine. Nawotaki na mbota na mboka ya Tshikapa. Babota nga na mboka ya Shakalunda kuna na cote ya Kamoyi. Mais na Tshikapa nde esika tofandaka. Esika lingomba na biso ezalaka na Tshikapa. Sikoyo heure nazalaki na bomwana na ngai na bujeune na ngai. Mama moko apesaki ngai nguba na mayi. Mama wana azalaki kimbanguiste. Azalaki nanu jeune. Akolaki mingi te azalaki jeune apesi nga nguba na mayi nalie nguba wana heure nazongaki na mboka nalala na ndaku boye nazo mona na bimi libanda na bandi kokende esika na bandaki kokende molili makasi ezalaki kuna sikoyo heure namoni boye naye kosutuka na na pongi heure na sutuki na bandi kobanga sikoyo papa na nga atuni ngai alobi Omoni boni, yango wana ozo banga nga na lobi tokendeki na mayi na moyi, mama wana awutaki na nguba ne na bilanga mais apesi ngai nguba na lie nguba wana yango wana sikoyo na moni na bimi libanda na bandi kokende esika nazalaki kokende ezalaki na molili makasi yango wana bobangi esali ngai ndenge na lamuki na pongi tata ake kobenga tata pasteur Tata pasteur wana awutaki kotanga awa na Nkamba na ecole publique publique kuna na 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 1962 promotion ya ya liboso batangaki awa sikoyo nga pe nayaki awa kotanga toyaki na tata na ngai na mama ayi kotika biso awa na classe totikalaki ngai na leki na ngai totangaki na classe oyo ya Ngombe Kinsuka Ngai nazalaki na cinquième annee ecole primaire, leki na ngai azalaki na quatrième annee. Ecole moko na papa Simon Kimbangu Kiangani. Sikoyo nakomi boye babengi tata pasteur aye kopesa nga libondeli, apesi nga mayi ya nkamba nameli. Heure namelaki mayi ya nkamba wana nasali neti moto azosanza mais nasanzaki eloko moko te. Nafandi, nafandaki na ngai, namonaki lisusu likambo mosusu te. Tofandi tii toumeli, babali ngai. Heure nakei na libala, nabandi kobota. Naboti na ngai bana, nazomona na ngai eloko moko te. Sikoyo, nayebaki te ndenge nazalaki. Soki bazaki komema ngai, bazokende kotambola na ngai na butu, nayebaki te. Nafandi kaka ndenge wana tii naboti bana. Nakomi na mwana ya sambo. Na mwana ya sambo wana nakendeki bilanga mokolo ya vendredi, nake bilanga. Heure wana mobali azalaki te, mobali akendeki voyage, ayaki voyage na Kinshasa. Nga natikali na bana na ndako. Heure nakendeki bilanga mokolo ya vendredi, Nakomi na pokwa nazo sala musala na bilanga, mutu moko abimelaki nga na bilanga wana. Azalaki mutakala, abandi kobengana nga, nakimi mbangu nakweyi. Heure nakweyi alandi ngai asimbi ngai na loboko, abandi kofina ngai na kingo, alobi ozalaka muasi na ngai, asalaki ngai makambo mabe na bilanga. Sikoyo heure wana ata mutu moko azalaki te oyo nakoki kobenga ye asalisa nga. Na bobangi nionso ndenge naza kosala misala na ndenge nakweyaki na se nde azui nga na se asali nga makambo mabe. Sikoyo nazongi, heure nazongi na ndako nkolo ndako azalaki te, heure aye nabandi koyebisa ye likambo ndenge ezalaki ye andimaki te. Sikoyo atubaki nga ba mbeli na nzoto, makila ebandi kobima. Heure makila ebimaki boye, leki na ngai oyo aza mama pasteur amoni boye esali ye pasi. Akendeki kofunda epai ya leta. Sikoyo bakangi ye mobali. Mobali aye kofuta mbongo batiki ye. Nga nake na hopital asalisi nga na hopital nayoki bien nazongi. Tata na ngai aye kosilika alobi libala oyo ekufa. Sikoyo ye mobali ake kobenga kaka bakonzi ya mboka alobi boya kolobela ngai nga nalingi kaka mwasi na nga azonga. Sikoyo bazongisaki nga nazongi lisusu ndenge libala yango ezalaki ya mariage moyen ya koboma yango eza te. Na supporter nazongi na ndaku ndenge tofandaka mais mobali bizaleli ya mabe ndenge andimaki kaka pona kobala ngai akoti na eglise kimbanguiste mbala moko tosali mariage awumelaki na ye te ayi kobima heure abimaki abandi komela masanga na diamba koya kofinga ngai kobeta ngai azomonisa ngai pasi Ti na supporter na nga pasi wana. Sikoyo aye kobimisa nga na eglise alobi tobima tokende osambela na eglise mosusu ya neo apostolique tobimi toke na neo apostolique tobandi osambela tosambeli na neo apostolique aye kobimisa nga alobi te neo apostolique eza malamu te tokende na temoin de Jehovah toke lisusu na temoin de Jehovah tobandi kosambela na temoin Kuna na Temoin nawumelaki te, tosalaki neti sanza moko na mibale boye, oh Temoin eza mabe, ngai namoni na musulman, tokende na musulman, ngai nalobi po na musulman nakende lisusu te, nazongi na ngai na kimbanguiste, sikoyo okutaki ngai nazosambela, sikoyo ye ake akoti ne na musulman abandi kosambela, ngai nazongi na ngai, banda wana elembo na ngai ebungaki. Nazalaki na elembo makasi, nazalaki komona makambo na ndoto. Likambo wana soki nayebisi kaka papa na ngai ekosalema. Soki nayebisi ye, azali kokoma bandoto na ngai, azwi kaye akomi, likambo esalemi. Bongo sikoyo, na elembo wana balandelaki ngai makasi na Satana. Tii kino bayi kopesa ngai lisusu kindoki. Bapesi ngai kindoki. Na kindoki wana bapesaki ngai ya mabe, nabandi kobebisa bana na ngai, kolesaka bango ndoki. Napesi bana na ngai ndoki, bana mibali. Ntango napesi bango ndoki, nayebaki te mbala ya liboso, nayebaki te ndenge napeselaki bana ndoki. Nayebaki te. Sikoyo ere bayi koboma tata na bango, nde ere kindoki na ngai emonanaki wana. Babomi tata na bango, sikoyo mwana mosusu alobi toza na mama. Toza na mama na kati oyo. Ndenge tobomi tata, tozali mpe na mama. Naye kosutuka mbala moko eh. Wana bofundi nga naza na ndoki? Bongo moko nazo miyeba te. Sikoyo satana ayi kokotisa songi songi na kati na bana na ngai. Sikoyo mwana mosusu oyo azalaki na ndoki mwana moke ya mwasi akangi yaya na ye mwana misato mpo aboma yaya na ye. Azwi makila ya yaya na ye asi apesi na, na kindoki. Po ba olia yaya na ye mais nga na yebaki te ke naza na nga ndoki yango yaya na ayaki ayi kokosa nga alobi tozua kaka leki tokende obuma ye pona nini leki alingi abuma ngai yo mama soki oboyi ozali pe complot moko na bana na yo nayokaki boye nde motema esali nga pasi tozuaki leki na ye wana mwana na nga wana toke kobuma ye toke kobuma ye na mayi Tobomi ye na mwana na ngai ya misato. Tozongi. Molimo nyonso wana elandi ngai. Ere mobali akufaki. Mobali akufi. Sikoyo nazwi bana, nake na bango epai ya, ba, ya bato ya mpevu ya longo. Nalobi bakende kosalisa bango. Ko bato ya mpevu ya longo basali baseremoni na bango, kotindaka biso na, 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 na Kotinda biso kuna na, na, na cimetière kosala ba cérémonie te. Mwana na ngai wana balobi ye akokufa mpo ye moto abomi tata na ye, ye akokufa. Ere bayebisaki nga mwana oyo akokufa, nga mpe nandimaki mwana na ngai wana ye kokufa. Sikoyo mwana akufi, natikali na ngai na bana mosusu oyo natikalaki na bango. Kindoki na nga nde ikomonana. Sikoyo nakimi nake na eglise ya eh, ya, ya Branham. Nake bondela na Branham kuna. Eh, nabondeli na Branham kuna nde nabandi komona makambo sikoyo ya ya makamwisi ya, ya miracle neti ya magie. Nazomona makambo ya magie mpenza, nazomona makambo bien te. Sikoyo nayi koyoka kaka mongongo moto azogangela ngai na français, azoloba français ya makasi. Français yango ngai nazoyoka yango te. Ngai nakanisi moto oyo aza kaka sirene. Nayi kokota na eglise moko ya bato bazosambela puissance ya sirene. Ndenge nabomaki kaka mwana na ngai, napesi ye na mai, nzoka napesaki ye sirene, aye kobakisela ngai puissance na ye mosusu ya makasi. Nabandi kobeta bandoki. Sikoyo bandoki bazoyela ngai, ngai nazobeta bango, nazobunda na bandoki, nazobeta bango, nazoganye bandoki, bazokoka ngai te. Nzoka nde na puissance ya sirene nazalaki kosalela. Sikoyo nayi kozonga, nazonga boye na Tshikapa, baleki na ngai balobi: "Yo yaya, mpo na nini ozongi na nani, na Branham? Oke kosambela na Branham mpo na nini?" Bango nde bato bapesaki nga bomoi, baleki na ngai. Nayokelaki bango, nazongi. Nalobi: "Nga nazalaki nga moko, makambo esalemeli nga kuna na bana na ndoki, moyen nasala eza te. Mpona nazongaki ere nabomi mwana, nazongi, nakimi na Branham kuna, nde naki komona makambo ebandi kosalemela ngai ya magie." Sikoyo balobi: "Zonga obondela na eglise na biso." Nazongaki. Kozonga, nazongaki, nayebisaki bapasteur te. Bapasteur mpe babimisaki nga libanda ya lingomba te. Kaka ngai moko nazongi, na bandi obondela, kobondela na kobondela, nazozwa baréponse ya bien te. Nalobi te, Tata Nzambe asi atianga mokongo, ayokaka mpe mabondeli na nga te. Nafandi na nga, nazobondela kaka. Leki na nga oyo ya mwana suka ayebisi nga, alobi: "Yaya, ya solo, makambo oyo tozotiango na mabondeli, totala baréponse tokozwa." Totiango na mabondeli, tobondeli, tolali. Nazoyoka kaka mongongo, bazotuna ngai: "Yo ozalaka moto ya Branham?" Batuni kaka ndenge wana. Nasutuki na pongi, nayebisi leki, nalobi: "Yoka ndenge ngai naloti, nayoki ka mongongo, bazotuna ngaki: 'Yo ozalaka moto ya Branham?' Batuni nga boye." Alobi: "Ayebisaki yo boni? Yo ozalaka moto ya Branham te, okende ekota na Branham mpo na nini?" Nga nalobi kaka makambo makasi oyo eyelaki ngai, yango wana nakendaki kuna. Sikoyo na eglise oyo nakendeki ya bato ya Mpeva Longo, bakomi sikoyo kotia nga mwasi na bango. Nakomi sikoyo mwasi na bango, batoyolaka nga. Natali, nalobi: "Oyo eza eglise te, nakufi mpenza mabe." Nazongi, nazobondela mabondeli wana. Papa, otiaki nga mokongo, ozaki oyoka mabondeli na nga lisusu te. Nabungaki, naza mwana ya kobunga, yango wana nayi kozonga, papa. Sikoyo ntango nakomi na kati ya ndoki, nakomi sikoyo na basociété ya ndoki, nakomi na basociété ya ndoki. Société mosusu ezalaki ya babokilo na ngai, esika nabalisaki mwana na ngai ya mwasi. Esika nabalisaki mwana na ngai ya mwasi, bazalaki bandoki. Sikoyo bazwi tata bokilo, babomi, bapesi ngai lobonga tata bokilo. Nalambaki yango na nzumu, naliaki yango. Papa, lesa ngai na nyonso ezotulela ngai mpo nabika. Sikoyo nakoti lisusu na likelembo mosusu, kote ya bamobali na ngai. Lisusu balie ngai, bandeko na ngai, baleki na ngai, leki na ngai ya mobali mwana suka na leki na ngai oyo alandaki ngai, oyo totangaki na eklasi awa na Yelusalemi, bango nyonso nabomaki bango, nabomaki bango, papa. Nabomaki na ngai, nazoboya, nazoboya te, nazondima na miso na bato nyonso. Nabomaki, nasalaki mabe mingi ya koleka na bakoko, kolesa bana kindoki, kolesa mwana na ngai asuka kindoki. Apesi ngai bana na ye, azobimisa na libumu, azopesa nga, nazolia, nazofuta mpe na banyongo. Ti nayaki awa na Yelusalemi, namonani liboso avant naya awa na Yelusalemi, kuna na Angola nakendeki, nzoka nakendeki na mission ya mabe na nzoto. Nazokende, nayoki posaki, nazokende otala bana na ngai na Angola, bana mibali, bana tata na bango akufaki. Bakendeki na bango na Angola, bakefanda kuna na Angola. Bazalaki bana 4 na 4, mwana moko atikalaki na ndoki. Bongo baoyo misato oyo bazalaki na bango bien, nasi nabongisaki bango, basangisi bango kindoki. Kasi oyo akimaki ya mine wana. Nde azalaki ko komoni azoya tozokutana ye na kindoki nazokamwa nalobi mwana oyo ndenge nini tokutana na ye mikolo nyonso soki nalali namonaka ye kaka namonaka ye kaka nzoka ayaka na esprit ya kindoki sikoyo mwana yango asi abalukeli nga akomisi nga nakoma mwasi na ye azozwa elongi ya tata na ye mikolo nyonso nakomona kaka tata na ye tata na ye asi akufi me nakomona ye kaka tofandi na tata na ye Toza na tata na ye, toza na tata na ye. Nzoka ye nde alataka elongi ya tata na ye. Yango wana makambo nyonso wana nasalaki ezali mabe mpenza na miso ya yo, Tata Nzambe. Osi otia nga mokongo, oyokaka mpe mabondeli na nga te, Papa. Limbisa ngai, Nzambe na ngai. Naye koluka nde bomoi. Limbisa ngai. Bolimbisa ngai papa, nasengi bolimbisi, bolimbisa ngai na maye nyonso nasali ya mabe. Nake koteka bandeko na ngai na Angola. Papa, natekaki leki na ngai na Angola mwana suka na biso. Nayoki bazobenga ye kuna na cimetière, babengi ye double double, nayoki kaka andimi mongongo kaka ya ye. Nakamwaki, nalobi, Makambo yango ndenge ezali boye, eza makambo mabe, nakobima ndenge nini? Nabandi kokende na mai, ye moto wana, Satana azwaka nga kaka, akobongwana, akomi mobali, ayi kozwa nga, abongwani, akomi mwasi, ayi kozwa nga, kaka ake kokotisa nga na ndako na ye na se ya mai, ndako yango, nabimaki ba porte soki combien, Nakota chambre oyo nakokuta ya kokanga, nafungoli nakoti chambre oyo nakuti ya kokanga. Ba chambre yango natangaki yango nasi nabosani soki ezalaki penzi combien na miso na tata Nzambe oyebi oyo na bakendeki kotisa nga na kati ya mayi. Makambo yango nakesalela yango pe na kati ya mayi na ye satana na kati ya mayi nde esika nalalaka mikolo nyoso nayokaka makelele. Esika nalalaka na kati ya mai wana, yango wana bapesaki ngai eloko ekeko. Ekeko wana ezali neti mwana ya pembe, neti eh, ya mondele, mwana mondele okomona neti bebe. Mikolo nyonso soki nalali, nakomema kaka ebebe ekeko wana, nakokende kotambola nango, nazokende koloka na ndako ya ba, ba moboti na ngai, natikali na ye, papa na ngai, mama na ngai asi akufa kala. Nazokende koluka tata mpo naboma ye. Nazokende koluka bana na ngai. Bomengo nyonso, mbongo nyonso nasi nakanga, biloko nyonso ya kolia nini nyonso nasi nakanga. Nalukaka mwaye, biloko oyo bapesaki ngai, oyo nazalaki komona, mona libanga na moti ya mbeto, namona lisusu singa nakangaka yango na loketo, namona lisusu kamwa kongo Oyo nabandaki kobeta, nabetaki nango leki na ngai, namoni kaka nyama babongoli akomi nyama, bazobengana ye nyama wana aleka na miso na ngai, nabeti ye kongo na lokolo, ezokisi ye, sikoyo nde atikalaki akufi. Babongolaka bato bakomi basoso, yango wana bakosaka ngai, nde yango wana nabomaka na ngai papa, naliaka pe bapesaka ngai misuni, naliaka na ngai. Bakotisa nga mikolo nyonso nakokotaka na bereunion na bango ya mabe. Sikoyo nga nazalaki tata Nzambe opesaki nga mabele mibale sote nayi kozwa libele ya misato atinga lisusu papa tomonaka makambo oyo vraimen ndenge nazoloba motema na ngai esalaka pasi mokolo nyonso. Longola ndenge nini na likambo oyo ekosila nga ndenge nini il faut naloba na kati ya bato mpo papa alimbisa ngai alongola nga makambo wana mpo nazwa lobiko babebisaki nga nde kobebisa papa nayebaki te ke nakozala moto ya kosala makambo oyo me nasali yango limbisa ngai papa limbisa ngai papa limbisa ngai. Soki esili olobi esili. Esili hein? Zela wana. Zela wana. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Eza mabe te, eza malamu. Na ntina ete Ye alingi abika. Mingi tokendaka na ba pasteur pona nani? Pona kotubela. Makambo mosusu tobombaka, mosusu tolobaka. Mais soki obombi osisi te osali eloko te. Mais ye akangi motema alobi nyonso na yango asali bien. Ye mpe alobi ke tozalaka classe moko. Na kalikile na kalikile oui. Nayebi papa na bango aza surveillant. Boye tata surveillant nayebi aza kolongwa na Tshikapa koya na Nkamba kala. Alors nayebi mpe bandeko na ye. Est-ce que Kayembe akufa mpe azali? Ye nde moto akufa wana. Kayembe? Mulamba nde azali. Ah, oyo bozalaki na ye awa? Oyo tozalaki na ye mama pasteur Albertine. Ouais. Ebe mwasi ya eh, non. Bon, leki na yo oyo azalaki na Tshikapa centre. Ye wana. Ye nde akufaki na Angola? Ah. Akufelaki kaka na Tshikapa. Na Tshikapa, hein? Puisque famille nayebi bango. Mpo nayebaka tata na bango baza koya awa na camp. Oyo ozalaki na ye kotanga na. Ye wana Kanyeka Marie. Ah. Te yango wana biso nyonso toyoki. Koti na mangomba ebele, amoni mpe makambo mingi. Asangisi kindoki na nini? Donc degre moko ya makasi. Aye koloba susu te ye moto aza kobeta bandoki ntango bakoyela ye. Donc degre ya makasi, mama abombi te, asali bien, nga nasepeli. Tosololaka na biso. Tantot akoyebisa nga na Kitshoko, tantot akoyebisa nga na Lingala. Mais oyo nde abimisi ye awa eleki makasi. Boye te hein? Pona bongo tika ete ba mbangi ya se ya likolo balimbisa. Biso nionso tozali awa toyoki bolimbisa Maman tika ete toyamba yango na kombo misato, na kombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo Santu. Kasi asala nini? Azongela te, hein? Soki azongeli Donc, bajeune oye tomoni susu jeune moko aye awa mobali.